faut tout la moussa Matetwa et Matetwa nyonso UDPS viva balobaka longola poti na liso na yo avant longola moninga pour obunde la commune mususu il faut en premier to banda la commune na biso bote bote yango to ko lancer appel sika na tongo samedi ozoya le 28 mai obengisi mwana matete nyonso aya tozala mubange ya marche pour expliquer suite ya marche wana point de départ et vous en terrain oyo point de chute et vous en la commune UDPS viva biso nyonso samedi oyo le 28 mai tokuta na terrain ya Chobo biso nyonso à partir à 9h point de chute na biso ekozala na maison communale importance ya marche na biso eza nini en premier temps toyaka na tombe 1 na tombe 1 to comprendre qu'il y a une négligence ya ba espace vert ya matete kotaki UDPS viva tango négligence ya ba espace vert ya matete kotaki jeunesse matetwa totelemaki mpona koboya terrain na biso tokomona ya Chobo oyo omoni eza clôturé na bamire UDPS viva bamire wana ezalaki likanisi ya moto moko oyo aye na espace vert ya bamatetwa atonga morte UDPS viva lokola biso jeunesse matetwa toboyaki totongi ya morte l'espace vert na biso ne permetaki ete moto alingaki atonga morte akoka te UDPS viva ntango jeunesse matetwa etelemaki mpona boboyi kotonga morte na terrain ya Chobo nde omoni arrestation ya misala esalamaki yango tolobaki ete mpo bundela commune mosusu il faut banda en premier na commune na yo ndenge tosalaki bamarche mpona koloba ete terrain oyo ekopesa biso banouveau joueur terrain oyo ekopesa biso banouveau quartier lokola edingwe moto na ngenge terrain oyo ekopermettre encore tovivre lisano na ndembo ya kitoko na matete mpo matete eza commune culturelle matete toza na batrésor lwala eloma na capitaine ya équipe nationale matete tobimisa 3 mondialiste tubilambu kembo na papa na biso oyo babeti bale makasi basali priorité na matete UDPS viva soki terrain foyer ezala dedi terrain kembo po papa na biso kembo aza mondialiste et puis mobeti ndembo makasi na commune na biso donc matete koto sport toza kale po pamba te soko oye ata balanga nzembu okomona maestro Fabricas okomona Karamapa Seigneur de Rumba okomona Mokuwa Bongo soki po oye na bakatiere okomona champion edungwe moto na ngenge donc matete tokoki kozala na crise ya baterrain te yango omoni suite ya marche oyo elingi koloba ete matete kala tozalaki na difficulté matete kala tozalaka na difficulté ya baespace vert pardon matete kala tozalaka na facilité ya baespace vert à partir ya baespace vert epermetaka biso ya matetwa nyonso ya epe mai ndombe ebandaki kopermettre ete mwana matete tu distraction ezala à l'aise mpo tomona balwalwa ezalaka mpo baespace vert ezalaka respecté mpo tomona batrésor pour tout ezalaka mpo baespace vert ezalaka respecté mpo tomona mpe balanga nzembo ya makasi ezalaka mpo abandaka kozwa ta ya koganga na kati ya baterrain mpe ya bekole UDPS viva yango ezalaka ete matete tozala commune culturelle sika tokompone ete négligence ekoti na matete baespace vert na biso bateki yango omoni to ya bombe emati yango omoni to ya criminalité emati na to ya kuluna yango tolobaki mpona kolite contre bombe mpona kolite contre kuluna esengi baespace vert ya matete ezala respecté boye boye te UDPS viva soki baespace vert eza respecté baterrain na biso ekopermettre mwana amelaka bombe atika bombe abeta bale mwana amelaka bombe atika bombe asala judo mwana amelaka bombe atika bombe aya kotala lisano ya ndembo boye te lokola to ya criminalité mataki yango tolancer appel le 28 oyo samedi prochain biso nyonso bamatetwa tokutana esika moko
pour réclamer l'espace vert na biso, surtout pour réclamer terrain municipal ya Kembo. Pour te bénir na combo ya foyer batongi la biso. Terrain municipal wana eza na commune na biso ya Matete. Mais accès na kati na yango eza $250 IDPS viva. Na books na biso ya Matetua eza pasi poto futa $250 poto sala kaka lisano na ndembo boto bote. Yango tolingi to rappeler bo autorité ete Matete eza commune culturelle. Tokoza na difficulté ya kofutaka $250 poto sala lisano na ndembo malamu. Poto beta bale malamu na Matete, il faut battre la books na biso ya Matetua ndenge nini tokokoka kofuta terrain wana. Yango tina marche wana ezali mwana ya Matete tuyaka tout tendance confondi. Ezala oza moto ya PPRD ovandaka na Matete yaka. Ezala oza moto ya Lamuka ovandaka na Matete yaka. Intérêt communautaire ezaka ka bitumba bato ya IDPS cité IDPS viva. Intérêt communautaire eza bagari ya mwana ya Matete nyonso. Mwana ya Matete tout oyo comprendre ete il faut intérêt na ye ezala na commune na ye il faut ya le 28 oyo oya totelemela prix ya terrain Kembo elongwa $250 bacha prix oyo ekopermettre biso ba Matetua nyonso toya IDPS viva na espace vert oyo eza parking ya bakamion minene. Tokosenga lisusu na l'état congolais alongola bakamion minene oyo po eza pe place oyo ekopermettre ba jeunesse Matetua basalaka ata baentraînement awa boto bote IDPS viva. Yango to rappeler conscience ya mwana ya Matete nyonso. Intérêt communautaire eza kaka bitumba bato ya IDPS cité. Intérêt communautaire eza bitumba bato ya Lamuka te. Intérêt communautaire eza bitumba bato ya PPRD te. Eza bitumba bana Matete nyonso bote bote. Mwana Matete nyonso tout tendance confondi. Ezala oza mutu ya Lamuka, ezala oza mutu ya PPRD, ezala oza mutu ya IDPS to sangana le 28 oyo tolakisa communauté nationale pe internationale ete bana Matete bafashe po ba espace vert na bango eza respecté te IDPS viva. Bote bote balongolaka poti na liso na yo avant longola moninga. Tolobi obeta lisolo oza politicien monene babundaka nano na commune na yo. Lokola to comprendre ete epe pour baclôturer moyen bajoueur to pe jeunesse Matetua basalisa na ndembo kuna eite. Toremarke lisusu epe mai ndombe baclôturer pendant ke bapoto ezalaki na kati ezalaki place oyo jeunesse Matetua babandaki kosala baentraînement. Après clôture emati situ ya bombe. Après kolongola bapoto na epe pululu to ya criminalité emati. Après kolongola bapoto na epe pululu IDPS viva. Yango tolobi totikali kaka na Matete na terrain moko. Terrain na biso wana eza terrain ya chobo oyo balingaki batonga mort. Et puis oyo tokotambolela mokolo ya le 28 eza mingi terrain municipal oyo batongi bijou kitoko. Mais balongola $250 soki baboyi kokitisa prix na yango batombola yango balongola na Matete batikela biso espace wana ezala bongo boto bote IDPS viva. Mwana Matete tout Lamuka mwana Matete kolala te. Matete eza commune ya bayuma te. Matete eza commune ya bato babangaka te boto bote. Matete toza na champion du monde edingo moto na ngenge boto bote. Abeta Afrique mobimba Matete tobimisa ba trésor mputu. Matete tobimisa ba trésor loi Matete tobimisa na catégorie ya sport toza ba champion boto bote. Tangelanga commune oyo yebi bapesa droit mondialiste lokola biso Matete na coupe du monde oyo tokaka lisolo bato babetaka lisolo Matete bimisa 3 joueurs boto bote. Donc soki lelo balobaka ete lisano na ndembo njile leki biso nga na lobi bakosi mpo na Matete topesa 3 mondialiste oyo na njili bapesaka te en époque IDPS viva. Soki lelo équipe nationale tokomi kopolana bamadeshe eza mpo Matete azopesa lisusu te boto bote.
pour matete tanga bande kopesa ba jogo tozalaka na capacité ya koyati na coupe du monde awa boto bote UDPS viva yango to rappelle Mobutu mwana matete moko te azala mokona le 28 pour mokona le 28 eza opesi mwa kwa boto bote bino bato bouti mboka bana lisolo awa ya koloba ete bato bagere pendant 18 ans mais gestion moboma mboka bato balobaka bato babeti lisolo ya koloba ete mokonzi ya mboka tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asali accord na barwandais UDPS viva Kabila oyo ya tata ye moto asala accord na barwandais Kabila ya tata anoma na bagénéraux rwandais anoma na baministre rwandais bote bote UDPS viva tolobaki peuple congolais foto kongola miso tokotika lisusu te rwandais azwa poste na Congo bote bote soki Kabila ya tata apesaka rwandais colonel na Congo soki Kabila ya tata apesaka ministre ya affaires étrangères rwandais na Congo na Serigne Faci Abou UDPS viva Faci akogere différent na bango tolobaki tofongola miso et puis na Congo awa ndenge ndeko Noël Tchani ayaki na proposition na ye ya loi Noël Tchani oyo eza bongo na tiroir azalaki clair ya kobeta lisolo ya koloba ete fini na mboka na biso po ozala mokonzi il faut ozala 100% corps UDPS viva est-ce que tokoki kolinga Rwanda dirige biso UDPS viva est-ce que tokoki kolinga Uganda dirige biso UDPS viva est-ce que tokoki kolinga Jif adirige biso UDPS viva yango torapele bino nyonso soki botali makambo esami na Katanga elakisi ete église catholique a organisé marche te Jésus na Judas nde basangani organiser marche boito boite UDPS viva mais il faut à la église catholique nde organisé mais Jésus na Judas o baokanaka te basangani ya nde UDPS viva Jésus na Judas basangani bake na Katanga po organiser messe oyo eza messe noire messe oyo koyela biso kimia te na Congo boto bote messe oyo elingi ete emeka komema encore coup d'état na mboka na biso plus de 13 coup d'état na Congo oyo échange eloko te oyo epesa ata kimia te na Congo mais alternance pacifique ne permettre tout le monde à qui l'a chauffé boto bote alternance pacifique ne permettre tout le monde à état de droit boto bote alternance pacifique ne permettre tout le monde à dire chef de l'état ibaka boto bote UDPS viva pour Congo échanger Félix Akobongo la Congo la ville na maïté boto bote tokokende petit à petit mokonzi ya mboka ntango aye au sommet de l'état akutaki budget ya mboka na 4 milliards aye na yango 10 milliards boto bote changement yaka malembe boto bote UDPS viva chef de l'état aza clair gestion mokonzi ya mboka na bato bagere Congo pendant 18 ans mais gestion il faut ça la différence boto bote UDPS viva Kabila tata ntango aye na Congo soki bato bayebaka histoire te to expliquer moke ere asali accord na barwandais aprometaki bango ete soki baye na coup d'état ntango bakokota na Congo akokata parti ya este ya mboka na biso akopesa barwandais boto bote soki lelo plus de 21 ans ya guerre tokoviva na mboka na biso a cause nango eza Kabila ya tata boto bote oyo mpe ya mwana ye asali continuité ya tata na ye barespecte baaccord oyo tata na ye atika arespecte encore kopesa barwandais eloko aprometaka bango ndeko Kabila ya tata omonaka awa après accord ntango arespecte accord te atumbi bandeko rwandais après komultiplie baranking oyo azalaka na yango po arécompense barwandais azwi général ya état major apesi rwandais azwi ministre ya affaires étrangères apesi rwandais po arécompense bango
nde omona ete barwandais ti sika base retrouve na mboka na biso boyete boyete ntango moto akobeta lisolo ete biso tosali accord na barwandais nazomona lolenge akotia mokonzi ya mboka te boyete boyete bato baye na accord na barwandais eza bakabiliste yango mesi oyo ezalaki na Katanga ya kokamwa sango na mesi azoremercie bakatange Satan na Yudas basangani tango Satan na Yudas basangani baye na mesi babetela biso lisolo ya koloba ete bazoluka kimia na Katanga bakosi boyete boyete balingi bakosa peuple congolais te bazoluka kimia or soki tosali erreur ya kovote jif na mboka oyo po baete Katanga ekokoma pays boyete boyete tosala erreur te na Congo tovote jif po nano kutu bayo au sommet de l'état te mais to comprendre ete Katanga ekomi kokoma pays lebongo soki tovote jif lebongo soki tovote rwandais mboka na biso okokende liboso to ekozonga nsima mokonzi ya mboka azalaki clair alobi Congo faut échanger mokonzi ya mboka azalaki clair alobi ete mboka na biso il faut ekende liboso po tochange Congo tokobota bato ya sika te ntango chef de l'état avoyageaki abeti lisolo ya enseignement na biso bato bamurmure bayebi te na diplomatie ya mokonzi ya mboka ntango abetaka lisolo ya enseignement po azongisa enseignement na scène internationale boyete boyete sikawa après réclamation ya mokonzi ya mboka kosantiri ete enseignement supérieur mpe université ya mboka na biso ezongi place oyo mokonzi ya mboka alingaki ekoma eza po chef de l'état adeklaraki mpona koloba ete enseignement na biso eza na se tala awa toza na ba D6 mwana oyo esi azwi diplôme d'état mais po akoma nkombo na ye eza kokoso boyete boyete okomona licencié okomona gradué po atanga français kitoko eza kokoso ntango mokonzi ya mboka alobi ete enseignement na biso eza na se bato bakritike balobi chef de l'état alobi n'importe quoi te mokonzi ya mboka azalaki na souci to améliorer condition ya enseignement to mpe étude na biso yango omoni na monde ya diplomatie il faut aya bongo po permettre enseignement na biso ekende liboso boyete boyete UDPS viva Fati Ben, Fati Bleu, Fati chef de l'État en République démocratique du Congo. Tomola Loboko Ganga base, Tomola Lisusu Ganga base. Politique et comme tu l'es, politique et comme tu l'es. Tango tolobi ete mokonzi ya mboka aye na babiloko ezalaki na Congo te bato baleli kala ezalaki tango nomination ya bazuzi eyaka bokomona kaka Sénat apesi bokomona kaka Parlement apesi bokomona kaka Conseil supérieur de la magistratrice pe bopanzi na bango bapesi mais sika mokonzi ya mboka alingi kolakisa ete il faut Sénat pe atindaka zuzi moko boyete boyete po bato bagere Congo pendant 18 ans mais gestion ezalaka Parlement akotinda zuzi oyo même mise ya pouvoir eza nsima na ye boyete boyete yango omoni lelo Sénat akozala na congrès wana ekozala zuzi proposé ya Sénat na oyo proposé ya Parlement nde bakoya babimisa zuzi moko a remplacer ndeko oyo akufaki boyete boyete UDPS viva mokonzi ya mboka alingi makambo tu elekaka na bwania alingi lisusu te même mise ekotaka politique nomination ya zuzi ezala désigné ya bapoliticien UDPS viva mpona komonopoliser parole te na kobenga bongo Dr Lukeba ameka mpe na kopesa mpe baaktualité mwa quelques minutes mpo pamba te tozokima nsima aire mpo mokolo na lendi ezalaka jour oyo il faut bandeko na biso tu bakende koluka UDPS viva bongo tomatisi Dr Lukeba mpe abeta mwa quelques actualité mpona kokima mbango na aire pamba te caméra eza minute UDPS viva
IDPS viva. Papa tikana ebisayo mingi mingi. Eza journal 28. Journal 28 pona nini po ete biso bana matete. Tozo bundela oyo ya biso. Toyebi ete matete eza réputé commune sportive. Est-ce que lelo tokoloba susu ete matete eza kaka commune sportive? Na bandi ete badongolo misu bayini ya biso bana matete bazotorpille mpe bazosabote oyo etali jeunesse na biso. Ndeko biso nyonso toyebi ete IDPS viva. Toyebi ete bitumba touti nango mpo na terrain oyo ya Tchobo. Terrain oyo etikala na biso lokola disponibilité mpo ete biso bajene ya matete tobeta ndembo. Me badongolo misu balobi ete jeunesse ya matete etali biso te. Balingaki ete baspolie terrain oyo mpo na kotonga morgue. Me biso bana matete na ndeko Diabanza na bakolaborateur na ye totelemaki tobundeli terrain oyo e terrain oyo eza spolie te. Lelo biso nyonso tozomona ete etikali kaka justice ya kodétruire bosoto ndeko na ngambo bavoisin mutu ekoti. Mpona nini? Po ete fe politique mwana espèce alimete atie politique oyo ezopesa désordre na bangunya Congo. IDPS viva. IDPS viva. Ndeko tikana ebisa yo ntango pouvoir ya Félix Tshisekedi bandi bandeko na biso lamuka bazalaki liboso, surtout papa na biso mositu ya koloba ete tokotia désordre na Congo po ete bainvestisseur baya te. IDPS viva. Lokola nzambe azalaka kaka na ngambo ya peuple, confusion koti. Une année après, il y a gouverneur Ndeko Sama Lukonde. Budget est au moins à 4 milliards et commune à presque 11 milliards. Il y a qu'à confusion. Ndeko Mositu confondu. Alors bien dit jamais fini au Congo. Félicitations pour le gouvernement Oyo. Bravo pour être Moussala et mon ami. Yoka voisin na ya lobby. Ete yo sa bolole. Azo finga Ndeko Mositu bolole. Wana Ndeko Martin. Pour être à comprendre ete politique Oyo eza déroulé na sommet l'État eza makasi. Confusion koti. Ndeko Mositu pour lobby ngapela kotika te. D'ailleurs, pendant le commis candidat président de la République en 2023. Donc, lui koloba ete la muka lelo indépendante. Il est pas se vivre. Mon mouke na salaki na moya kolobela bino ya kopesa biso information yango wana po ete tango ete osika penza. Po to clôturer le comme mesano. Togoyemba oyo imna parti na biso. Union pour la démocratie et le progrès social. Notre parti du peuple, parti de la majorité.